Joseph Kabila azali ndakisa ya homme d'Etat oyo alandaka mpe atosaka mobeko likonzi, elobi na VOA Lingala motambwisi ya FCC. Buku likonzi esengi ye kopema mwa moke mpe kosala lokola senateur ya libela nsima na kokamba mboka manda mabale malandama, elimboli mwana mboka Mwilania. Donald Trump alaki ete bikolo misusu motoba to sambo ya Moyen-Orient bikoyeba kosala boyokani na Israël nsima na milulu ya botiami manzaka misalamaki lobi loleki kati na Israël na Emirats Arabes Unis mpe Bahreïn. Milulu myango misalamaki na Maison Blanche. Libota lya mwasi moko ya moindo lindimi kotika kolandela bosambisami ya bapolisie babomaki mwana na yango ntango azalaki kotala TV na ndako na ye na butu na Kentucky. Million 16 epesami na libota lya elenge oyo azalaki infirmière ya mibu 26. Moussa Traoré, mokonzi ya kala ya Mali, akufi na mibu 83 na Bamako. Akambaki mboka eye wuto 1968 yambo akweyisama na bokonzi na 1991.